Bonsoir, bato nyonso bazolanda biso sikoyo na Cell News Télévision. Lelo eza le 3 septembre, école tout vide. Toyebi te rentrée ezongi te, toyebi raison nini. Yango tozotuna ba parents ba expliquer biso pourquoi batindi bana na classe te. Bonjour papa. Bonjour. Oui papa, lelo toza le 3 septembre. Mais to comprendre te tozotambola partout tozomona bana na classe bazali te. Ezali raison nini? Bon, nakoloba ezali raison mpona baboti nanu mpena bambongo makoki nanu mpena misusu na bazwi te. Baoyo nde bazwi mwa avant bango nde motu bazongisi mwa bana na bango bamisusu na barentre banini. Ndeti nga mo mpe naza para, kasi nauti mpe zando kotala mwa biloko mbongo oyo nazalaki nango mpena nakoki nango te, kasi nayebi lobi nakozonga liso mpona kosombela so mwana mwa biloko. Mais papa, congé sali 75 jours. Bana le 15 juin bana bakangaki congé ti lelo le 3 septembre. Comment fait-il yo parent okoki kobomba quelque chose te mpona mwana na yo? Te, eza nango nabombaki na nga. Sikoyo na babiloko eza na baprix wana na zandu, ekoki mpena te na mbongo oyo nga naza nango. Nasomba ye mwa ndambu ndambu nde sikoyo ezangaki yango mona linganaki ebakisa, ekoki mpena te. Ça va, merci papa. Kombo nani? Nga komona Ige. Papa Ige. Merci papa Ige. Toza toujours kaka kotuna baparent mituna. Tokati ngambu, ndeko na biso alingi arépondre na motuna na biso. Bonjour papa. Oui papa, bazolanda yo na Cell News TV, batutu internet partout na monde entier bazotala yo. Tolingi toyeba, lelo ezali jour ya rentrée scolaire, mais tomoni bana classe baza te. Raison nini bana baye classe te? Gouvernement babongisa te, babongisa te mpo misala emonana te, mbongo ezobima te, tosala neti tosala te. Bana bazonga classe ndenge nini? Eza kutu biso moko kutu tokomi bapapa, tokomokende kosala misala makasi mpo te tokoma koluka bakaye. Bango moko bapolicier bakomokanga kutu na bakaye mpo mbongo akosombela bana bakaye eza te. Boye mokonzi ase ranger na baprofesseur, arrange mpe na bamisala ya mboka mpo te classe ezala facile. Na ekole bakobengana bana pambapamba te. Soki mwana na mbongo te, bakotisaki kaka na classe. Mais papa, congé sali 75 jours, bana classe trop avant le 15 juin. Comment fait-il banda le 15 juin ti le 3 septembre mwana banda classe te? Wana ezali problème kaka ya gouvernement. Babongisa misala mpo te bafuta mpe baprofesseur. Si bafuti baprofesseur nde classe ekozonga. Ça va, merci papa. Tozo continuer mission na biso. Tomoni bana classe bauti classe. Bonjour les enfants, ça va? Outi classe? Oui. Otangi? Oui. Otangi? Oui. Bana bayebele? Hein? Comment on a? Winner. Winner. Merci Winner. Tozo continuer kotuna ba parents. Tomoni ndeko Winner ya uti na ye kelasi. Excusez, ndeko Winner auti na ye kelasi. Tozo continuer tuna ba parents parce que tomoni mpenza circulation uniforme eza te lelo. Circulation uniforme eza te, yango toye kotuna mama na biso. Bonjour mama. Oui, tozo continuer a toza na toujours pembeni ya epe Ngiringiri. Totuna bamama pourquoi bana bazongi kelasi te. Tozomona bana na tozomona bana toujours na bateni ya palin, tobenga na teni ya ndako. Uniforme ezocircule te na ville ya Kinshasa journal lelo, mais toujours d'ailleurs le 3 septembre. Bonjour papa. Papa, excusez, lelo toza le 3 septembre, hein? Rentrée scolaire, mais tomoni bana bazongi classe te ndenge ezalaka d'habitude. Lelo tomonaka circulation uniforme na ville ya Kinshasa, mais on est surpris omona bana baza te. Yo tant que parent koloba nini? Ah. Bon, en tant que parent, parce que eza bamama oyo kaka tozotraverse na mboka, vu que tozomona eke monnaie ezocircule vraiment te. Donc moyen kutu baparent ya kosomba ba bilamba mpona kosala rentrée scolaire ya bana, donc bazokoka vraiment te. Donc à cause eza yango bamama mpe tozotraverse na mboka. Emake mboka vraiment eza tantôt plutôt, donc yango wana. Donc tomona que no lelo vraiment circulation mpena ya bleu blanc eza te. Bon, lelo congé bakangaki, bakanga congé depuis le 15 juin. Yo atake parent, babombaka mwa ndambu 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 mpona mwana na yo, yo bombaki te? Bon, kobomba, c'est bien sûr. Ndeti lelo otala kaka misala yango ya malunga eza te. Donc na baoyo bazosala, na baoyo tozosala te, toujours kolela na kolela. Sikoyo vu que no bana bana bazwaki congé jusqu'à ce jour aussi que bana bazongi classe, donc vraiment moto azokende mosala, abimi ntongo, ake mosala, azonga boye, eloko eza te. Oyo akobomba, kozwila yango wapi? Soki ezalaki no ake mosala, ndenge ezalaki no moto ake mosala eke fin du mois ase retrouver eloko te. Omoni okutani mpe boye kano fin du mois mpe esili, oleki bafuti osale, bafuti yo te, non, bozela ti mois ezoya siko. Donc mboka misala eza te. C'est le problème, mboka misala eza te. Merci papa, merci beaucoup. Oui, toujours continuer, toujours otuna bapapa. Bonjour papa. Oui papa, oza na Cell News TV, bazolanda yo partout na monde entier. Lelo toza le 3 septembre. Bana bazongi classe lelo, mais totambola na baécole, tomoni circulation uniforme eza te. Tant que yo oza parent, oza doyen, nyonso tosepela topose question moko boye: pourquoi lelo bana bazongi classe te, botindi bana na classe te? Bana so bazongi classe te, baparent toza na possibilité te. Toza na possibilité te. Omwana ozonga classe ndeni? Bacahier tosombi nano te, bauniforme tosombi te, bakeshi tosombi, lare eza te, tozongisa bana te. Ok, merci papa. Bonjour mon frère. Bonjour papa. Oui, namoni yo mpoza parent grand mécano. Oui. Lelo toza le 3 septembre. Oui. Mais so totamboli nga na yo, tozomona blé blanc te. D'habitude lelo ezalaka déjà Kinshasa eyindi na blé blanc. Sikoyo balandi ya bazolanda yo partout na monde entier, balingi bayeba pourquoi lelo bana bazongi kelasi te. Bon, normalement la rentrée scolaire bafixaki le 3 septembre. Eza lelo. Il fallait que bana bazonga déjà classe. Mais komona vraiment boye, même si c'est otamboli, j'espère que ozomona nga na tenue ya garage. Okofilme même garage, okomona chaos, parce que tovivaka na nini? Ntango baparent ba bazozwa bambongo, bazoya kosalisa misala, nde yango mpe esungaka biso tozwa bambongo wana, tosala nini? Tosala bana barentrée. Mais jusque là bafonctionnaire nyonso bazolelalela, bamituka efandi-fandi, bamituka baza na bapanne, mais baza na bambongo kosalisela misala te. Alors biso sikoyo mbongo wana tokozwa yango mpe wapi mpo tosalela bana rentrée? Mais soki bafonctionnaire bafutami eke bazwa asalisa misala, nde biso mpe tokozwa force ya kosala nini? Ya kosalela bana rentrée. Jusque là ndeti ngai naa na mwana na ngai moko ya mwasi apasse deuxième primaire, mais jusque là nayebi so eza difficile mpona na dévoiler yango nga boye na TV, mais nga mo nayebi nini ezozanga, nini esalake jusque là mpo mwana na nga banda na classe te. Mais trop oyo gouvernement basali programme moko important na ya congé carrément le 15 juin. Banda le 15 juin ti lelo le 3 septembre, parent komo mwana akozanga uniforme oyo ezotekama kaka na Kinshasa na zando awa, akozanga cahier. Yo parent, chaque jour omelaka prémisse, omelaka bière chaque jour. Est ce que banda na septembre wana ti, banda na juin, pardon, ti na septembre, fonctionnaire nini oyo bino bofilme ayebisi bino ke non, félicitation, vraiment namoni ke non, l'état na biso afuti biso, vraiment ça va, tomoni ke cette fois-ci rentrée scolaire na biso ekozala exact comme ça? So opesi nga réponse wana, nde nakoyeba mpe koidentifie yo bamambo mosusu. Mais soki oke na Kapela sikoyo, babar etondi. Na Kimbuta babar etondi. Oke partout, babar, okuta bato bazomela, bazolia, mais bana bazokende classe te. Mboka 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 ya ambiance. Koke ba bière, yo kozala otie bière moko, ngai natie bière moko, ndeko mosusu atie bière moko, okoya na table okuti 10 personnes, mais peut-être omona mpe kaka na 6 bière. Alors na 6 bière wana, bière eza 1500 francs. Yango nde ekosalaka tozongisela bana classe? Est ce que kotondisa mwa quelque bière na mesa, yango nde esuki na vie na biso bongo? Non. Faut tozala na de plus oyo ekosalaka non, toyomela mpe, mpo wana eza baaccessoire, wana eza baaccessoire. Ok, merci papa, tosepeli makasi. Merci, oui. Oui, tozo continuer. Bonjour papa. Oui papa, toza na Cell News TV. Lelo toza le 3 septembre, eh? Eza journée ya rentrée scolaire mais tomoni circulation ya bana classe eza te. Yango etake papa moboti toyei totuna pourquoi otindi mwana na classe te. Mais batindaka mwana na kelasi soki makoki ekoki ke moto akendaka mosala afin ke na suka sanza azwa lifuti. Mais yo moko leta ofuti balakisi te, molakisi ye moko aza parent, aza na mwana naye atangaka, aotinda mwana ndenge nini? Surtout esika bino bozali, eza ligne principale ya bana classe. Devant bino baekole ezali, a école, a école ezali kuna, école ezali, mwana nini azali? Parce que baza na makoki te. C'est ça, il faut l'état abongisa ma situation nyonso. Merci papa. Papa, le 3 septembre eza journée ya rentrée scolaire, mais totamboli tozomona bauniforme te. Depuis natamboli namoni kaka 5 bana ya classe. Sikoyo bino baparent botili bana classe te mpo na nini? Selon baraison bango bapesi, mais le temps autres ezalaka lundi, fréquentation ya bana ezalaka mingi te, bakendeke kaka nanu koessayer. Mais kobanda mardi à mercredi tokomona population ya bana bakotanga na bango. Ce n'est pas dit mpo baparents bazangi mbongo, bakotanga. Ok, merci papa pour la réponse na yo. Noko, bonjour. Oui noko, toza na Cell News TV, bazolanda yo partout dans le monde entier. Tolingi toyeba, lelo toza le 3 septembre, eza journée ya rentrée scolaire, mais tomoni circulation ya bana classe baza te. Take yo parent, pourquoi otindi mwana akende classe te lelo le 3 jours ya rentrée scolaire? Bon, vraiment mbongo ezocircule te. Vraiment donc mbongo mpenza esika, il faut bavérité, mbongo ecircule te, parce que même atanga nazali awa, nauti mosala, mais ti sikoyo nanu bafuti biso te. Donc baparent baa mpe na mbongo te. Alors même ata soki mpe batailleur to na zandu, bato bateka bauniforme, babaki no bauniforme etekama te, même bakaye etekama te. Donc mbongo vraiment ecircule te, mbongo vraiment eza te. Toyebi te, Nzambe asunga, semaine oyo tokokota, peut-être que non, makambo ekozala bien. Maintenant temps oyo baparents ebeye bana mbongo te, même bana mosusu, même ata biki ya pamba na camarade nanga bi uniforme na asali rentrée. Donc mbongo mpenza ecircule te, donc mbongo eza te, mais Nzambe akosunga, mikolo ezwa ntango so bana bazonga normal. Ok, merci. Ok, merci papa. Oui, tozo circuler, tozo continuer na ligne principale ya bana classe. Toza na en face na biso, toza na 4 écoles, mais totamboli tomoni kino bana balati uniforme te, bana bazokende classe te. Apparemment lokola congé ezocontinue, mais toyebi ke congé esilaki depuis lobi. Lelo eza les 3 jours ya bana classe. Lelo toza le 3 septembre, jour ya rentrée scolaire, boki classe te? Nga na banda lundi. Mpo lundi mosika bongo, ozali na congé 75 jours. Pardon? Congé eumeli 75 jours, oyobaki susu congé mosusu? Te, mpo mama na asombeli nga biloko te. Nasombi biloko te? Esi biloko nini ezangi? Uniforme na god. Uniforme na god. Bonjour, kombo nani? Gad. Nani? Gad. Gad, lelo lundi, jour ya rentrée scolaire, yoki classe te, okontinue congé kana obeta bale na balabala? Tozonga mardi. Mpo na nini? Lobi ti. Mpo nini ozonga lobi, classe ebandi lelo? Bonjour. Mais lelo toza lundi le 3 septembre, journée ya rentrée scolaire. Okendaki? Botangi? Bana nde bazalaki ebele te, bazongisa biso. Bana bayaki ebele te mpo na raison nini balobi? Te, bana lelo baya ebele te, lobi nde baya ebele. Lobi nde baya ebele. Merci. Kombo nani? Exaucé. Exaucé, merci Exaucé. Oui, merci bana nyonso ya Cell News TV. Bomoni réalité ezoleka na Kinshasa. Lelo toza le 3 septembre, bana classe bake classe te, baparent raison mbongo eza te, baparent bazolela, mboka ezotambola bien te, toyebi te tosala nini. Bino balandi na biso, ve nanga Pichu Kinzeni, prêtre de prêtre, mon ami Kilivier, olala na wester, olamuka na wester, petit na oyeyo Emerance Kitoko, motema ve nanga Fredi Kitoko, aigle jaune de colonne, batalaka bino. Mare nanga Christelle Mamu, eh? Mare nanga Christelle Mamu balobi vraiment veut dire que Christelle Mamu, yo nde moto okangi masolo. Donc internet nde yo kwa Ciel TV, hein? Ciel News TV nde masolo yango nde makambo. Bana poto nyonso, Pierrot Miguel, Nico Nzau, Amis Nzau, famille Nzau mobimba, master nanga Dadi Mayele, hein, dame de Dieu na mikili. Donc napesi bino tu bambote ya trop. Master nanga Chanel. Tswam bambote ya trop. Yannick Maswama, sans oublier na mikili bandeko na ngai, bambote ya trop. Merci, tokutana, à suivre quoi, na Cell News TV. Merci beaucoup. Sala ya minene, aya sala ya kokamwa, yaya yaya. Nazali frère en Christ et le cousin en Christ, papa apesa héritage. Nazali sœur en Christ et le cousine en Christ, papa apesa héritage. Ah, papa, yo opesaki vision, pesa biso provision, tolingi tomona nde na miso. Ah, esika mayele ya bato esukaki, yayo yaya ebandi, salela biso ya minene. Ah, esika mayele ya bato esukaki, yayo yaya ebandi, salela biso ya kokamwa.